Dans notre site www.AL Pro Production, babi site moko eza na kati ya Luanda et site ya Gaillard. Ah, Allegri ya papa na Arnali masola ngo ebandi na bike boze ebele bo message kolanda biso na émission na biso l'unique émission na kati internet esalaka toujours makamde bino bolingaka. Lelo na kati émission na biso to yambeli bino groupe théâtral Moindo Femme Noire Lisboy d'Angola. Pourquoi Lisboy d'Angola lelo mama Moindo za na biso na kati émission de tokolobela masola ngo ndenge ezalaka. Boa tarde mama Moindo. Boa tarde. Et c'est un trop une émission na biso et zamba liboso malgré tout et zaki makasi meti to ekozora na kati ya flat hotel. Ah, pas tozali. Et ça vraiment donc flat mo wuti ko fonga manango kaka lelo et fonga mi vraiment kaka lelo vraiment. Donc tu as na kati ya flat hotel, bar ezali, dancing ezali, ba chambre ezali. Na bandi bandeko bakomona na kata image bakomona ba chambre ngo bakomona vraiment lolenge nini elenge zali. Donc tozali vraiment na kati ya flat hotel mambote elenge quoi. Donc mambote vraiment ça lelo komoko ya kitoko bango mibale président na président Matou. Donc président Matou ya zali vraiment donc collègue vraiment ya président mambote bazalo ko aleki na kulutu. Ya wana moni basale lelo komoko ya kitoko. Et là qu'on a habité, na monyango lokola soit dans la Vinduki ou bien Brésil ou bien la Zawapi. Donc nous comprendre que la Zawapi. Et ça qui toko makasi l'enfant. OK, voilà ils esika ba yambi biso abito koko le kabongo te 5 etolo ba esika ni tozali ndezala toujours na kati ya Luanda masola ezande carré. Mama Moindo ozala ki pe na ma groupe na RDC. Mais cette fois-ci to monyo na kati ya Angola ezanini. Angola c'est un voyage kaka komoni ndenge toyeka po to kotambola mais omoni mo mke ba circonstance kaka ya vie yo yaki pona ko sala tamu susu 1 mois moko mona tamu so moni nzambe pe omoni tu mona ka ya miso mosuni mais ya miso molimo bato ba mona ngote soto mona ka ya miso molimo nde na bandi to betaka baninga ba CTT mais na miso molimo so nzamba ala kisi yo koloba kete donc moi na batava na ye ti soki mikolo na ye kokinde ozongi. Mais il y a un voyage sur OK, voilà, vous avez mon côté aussi. La va to côté na kati émission na biso to PSAP, ba tu musu baza mpani na biso mbote ba artiste et comédien na biso. Mama inda tambola ki moko tatambola ki na quelques personnes ya groupe na ndé bozo mona na kati na émission na biso. Boa tarde. Boa tarde, grand journaliste et émissionniste parce que ba chronique fois tibali mais au venant za chroniqueur ya solo. En tout cas musa kitoko. Nga komona nga Fiston Sabena. Naza mwana na groupe ya Moindo Femme Noire Lisboy d'Angola mwana oyo akoli na maboko ya mama. OK, merci beaucoup nazo pese su munde kunanga moi c'est Sika Limbote. Boa tarde. Boa tarde grand journaliste. Comment nani? En couleur. En couleur de bomo na casa en couleur toujours continuer toujours na kati émission na biso. Mama Moindo pourquoi Lisboy? Ba kombo ezebele ba msupe ba créer ba groupe eza tellement belé mutamtaka na kombo na ye. Lisboy pona outaki pa mundueri eza reconnaissance ozopesa na kombo to eza nini. Te on les andaka papa na ngai. Donc ndaka papa to mona kata église. Eza mandengwana. To na kota mona kombo na nga moko te, te ma papa na nga zaki na ngai bien nga zaki bien na papa na ngai, il faut to tambola nango et so bacha Lisboy. Donc alors Lisboy qui keda che Lisboy. Alors que Lisboy ko tambola ka puisque papa na biso bokoli biso malamu, to bimi na ndako na kimia, yango na mo il faut to tambola na kombo na. OK, voilà, et ça toujours reconnaissance ya Mama Moindo, loko eza komba papa na tozo continuer l'émission na biso. Mama Moindo Lisboy na kati Angola, Lisboy Angola et ça li combien de temps? Alors normal pour la koloba vraiment bata et ça c'est donc à 2 ans et demi. Na 2 ans vous savez combien de films? Na 2 ans normalement pour na ce ko casser te na ça na 2 films. 2 films vous savez les qui na succès to les qui na babes. En tout cas vraiment les a raté les qui vraiment na succès vraiment makasi. Malgré tout moni na ba site vene kota ki te puisque moni na kota ki na bat oyo to yebana ko bazala ki te na kota ki te ya na moye le site pesate mais naza na ngoso ki site moko bo ezali na ko collection na nga yango alors que na moment oyo na sali Amour sans frontières karaté ça sur le marché. OK, voilà toujours continuer na émission na biso AL Pro elengi makasi tina suka mama Moindo ba jijaka trop zala mtema mabe. Selon ma source na biso ya bato non mama Moindo za mutema mabe
malgré tout motema mabe eza na justification tokoki kopesela yango te mais mpo na oyo etant ke ime babengako motema mabe mama moyindo bozomone bon motema makasi ndenge ndenge azalaka na filme mpe eza caractère na ye moko omoni ezalaka bien omoni koapproche moto soki approche moto ezalaka malamu mingi mais koyeba kutu na mosika ezalaka nde mpasi mingi alors que omoni nga nalingaka koapproche moto nayeba moto nalingaka komona moto na vie de loin te nalingaka fo napusa na pembeni na ye en tout cas maso opusani pembeni nango oyeba ngai naza mwana mwasi moko ya komikitisa ya simplicité ya lolendo te donc mwasi pamba lokola Esther quoi naza bongo naza vraiment donc trop nana ke honte donc mutu soki azolia na mabele nga mpe na kolia na mabele mutu soki alali na fulu nga mpe na kolala na fulu mutu soki azolela nga mpe na kolela alors que omoni na mosala eza nde kaka mosala ke ntango mosala bapesi role wana il faut koekarna yango ntango bato balobaka bongo ke motema mabe nga asepela mo bato mosusu bazo baza ndoki nga na osepela namonaki ndoki yango vraiment donc ezomarché eya kitoko ya ok voilà kindoki nde kindoki tozocontinue toujours na kati ya ambiance ya émission na biso mama moyindo babi mama moyindo a na kati ya Luanda oye séparation mpe koti na kati ya baartiste bendani ke yo nde moto osemaka trouble bolingo eza te entre bino nani mama moyindo na kati na bino ka baartiste bacomédienne oyo ebele baza na kati ya Angola alors malomoni nga moyindo mande naza awa soki mpena moto azeli nga mpona ntanga nkombo na ye mpenza babalaka yo mponiso motu azotya bato kate bato balinga batya eka babengo eluka makambo mama songi epanza makita yo nde ozosalaka baartiste bazala reni te mama moko mokaboli mama omoni bino mpe boza mpe bakaboli boya bapandisango omoni soki balingi mpe guerre ekota nango ke tolobana kolobana tokolobana na biso nya pas de souci tolobana kolobana na biso mais na minute oyo nakobomba secret na kolobana parabole natalaka nanu via motu te nakipaka via motu te naza mpona motu te naza mpona motu te soki nga moko nde nazali nazosouffrir na mboka oyo so na moko banaloba bango eza pasi mingi na bafani na biso baza bamboka ebelebele alors nakipaka via motu te tali ngai te nakipaka mpe motu te etali ngai te namikipaka nga moko nayaki mpona mosala na nga nayaki mpona de makambo te soki de makambo ekozwa ngai awa loba nzambe nde moto akokisi yango mais mpona nga moto amizelaka na ye te ata mitambo na mibutuka na yo oza nono loyengeni yo ozala moyindo atya yo ka nadanuka maka ozenga na otya nanga yo ka te mpo eza vi na yo eza yo zwi nzambe apambola yo nzambe amona yo na kati ya groupe na yo sala na nga aza bana mingi te me nga bana mibale oka batiaka bango ka makasi koleka ozomona ngai natiaka makambo bato kate mama nazaka mpe moto bapolémike te ozali nga na polémike odendi na yo mpe ya lokwani nauti kodenda na mbeto ya mambote odendi na yo 5 fois yo moko soki obukani obukani yaya nga omoni takaka elongi obie ndenge eza tanga nde naza na mwasa polémike te na mpe mwasa concurrence te puiske naza nango to na osala concurrence tosala concurrence na molimo me na mosuni na concurrence oyo na osala te nosala concurrence oyo asali concurrence me nazotala concurrence malamu to ekosala na bacimetière ta concurrence oyo ekosala na lolenge nga naza bolenge sa concurrence tosala na nini nosala tapage ya nini théâtre eza lokola je ya bana mike bazosakana na manzanza me biso tokomisi yango na gravité omonaka te ke soki joueur babeti match soki basilisi bayambanaka mpo na nini mpo nini basalaka yango banigérien namoni bango basangani bango nyonso basali mwa anniversaire na bango bafete mokolo oyo babandaka mosala na bango tala amour tala bolingo tala elengi ya mosala mponi bolingo wana banigérien ekokota epa na biso te banigérien bango baleki biso na nini bayibisi de contraire mayele epa na biso mponi tokovivre na mitema mabe mpo ekotongela biso eloko te c'est de contraire ezokreeli biso baproblème tokomarche malamu te na vie mais soki oza kati na bolamu okozala mpe bien yaya soki moto aza na bemission azoya na bemission na bino mpo ya koloba n'importe quoi nga aza moto ya n'importe quoi te omoni naleki epa papa na nga likwanga nza aza moto ya n'importe quoi te naleki epai ya mangwau natika komona ye nango te kama margetu inane naleki epai ya mundweri aza moto afala toa te balobi lokola papa yango nde ekendeke epai ya bana
lokola mama yango nekendeke epai ya bana nauta na bonne main na papa oyo baintellectuel alors que moyen nga nasala buzoba mpe eza te nateya mitro na bavie maboke bavie kwedi bamama linga mama bomengo nazwaki chance wana soki moninga baba na ngai ata kaka ya jaki oyo apamboli baloba na ngai moyindo soki olingi ozala bie kotaka vi ya mutu te mitaka vi na yo moko ngai mitaka vi na nga mama ngai omona ntango toleki no awa lobo olati posa likolo nakamwake i alati posa likolo ozwili yango ndenge nini mais soki na bilamba okandeka toolata kaka boye kaka o ndeka baboye kaka ona mituka kaka boye te omoni oba okita ntango mosusu okomoni couruse à jésus christ yo komisa yango voiture wana obanga yo mais soki kaka boye kaka eloko te ya eloko moko eza te donc mpona wana vraiment soki baye balobaki yango na motema ya voix propre bandeko bo banda to banda na Congo nasali yango te nakosala yango kaka awa ozomona te eza ignorance n'importe omona ignorance totale tozo raisonner te. D'accord, voilà. Voilà, Maman Mohindo, relax toi, relax émission to qui n'ara toujours babi na suka mais na suka te émission na biso yaya to pe bisaba Mohindo po tout dans nos pe bino moi mitu na réalité à théâtre ya Angola. Obandi ko jouer art to o jouer pe na RDC. Non, nga pena na bandi art banda RDC ndenge sengera ba transfert tina na Angola na yepe transfert na uti banda kin. Transfert uti banda kin C'est pas nani. Non, na uti nango papa masumu comme Maman Mohindo ndenge azana aza mama mo o akadra ba jeune bien na musala oyo azaki bien na ba ene oyo musala kwa ba président masumu comme ala ina bien ndenge saki transfert ba yebi mwana aza pa Maman Mohindo sa musala na minito na za mwana pa Maman Mohindo na zokola na musala o pa mama. Voilà, merci tout autres na pende comme moi si ezamba liboso jouer na groupe ya Maman Mohindo to banda musala mo kala na RDC to ka en Angola. Bon, vraiment, en couleur, na bandi yango, na kabinda, na ndenge ka esimandako. Na ndenge ka esimandako, pa président na ngai, oli monepe manakimia, li banki. Ayeba na NPT. De tokutana ka na ndenge quartier. Tana yo ya Angola. Na ye pa makengo azunga meninga pa Maman Mohindo. Naza vraiment encadré pa Maman Mohindo. Yene mutu penda zo sala ponga lelo. Na ye ba vraiment nazo yiba penda pa na ye nazo zwango na racheta ngo na ndenge nko kwaza mama nanga do penda abimisinga Lelo onzi Maman Mohindo la télévision poto komo mona bino ka bana onde bomemela bango ba guerre. Lelo onzi Maman Mohindo yemtala kisio musala melo binango. Tokoyoka teo yeboye. bon non la kate mutasane ka mutu menace Voilà, tous continuer toujours une émission sur comment la suka mais la suka te Maman Mohindo ikambu ya bana bozo bomba awa obozo non obozo encadrer awa na kati ya Angola babizo memela bino pe ba guerre lelo encadrement na melobi a telemi a manqué lobi ki a koti na groupe kuna par rapport ya bana bobomba na RDC na obozo encadrer bozo mo la différence c'est eza différence makasi puisque RDC eza vraiment na politesse musala evandi na RDC mais en dehors musala nde evandi te musala ma evandi na RDC ya alors que bana RDC bazali soifé de travail moi na RDC okoki kozipole mbata mpona ko azoyeba te yo oza na posa yeba moi na RDC okomona ye elo figure na ye ekokangama te okomona ye elongi na ye eza ya kofungwama omona mwana azotala boye ntango tosalaka bongo okomona il faut oyiba morale na ye mpo azala dessus te quoi mpo mosala tosalaka ekutaka na motu mais bana a baza na ba très impoli mo ozoya mpona mosala koya koyiba mayele ya motu aolakisa mosala yo ozoya na yo mpona kominimize yo ozoya na yo mpona ke politesse na yo na mosala mais okende mosala omoni soki biso ya moyindo toya komikitisa makasi boye puisque omoni tozalaki na respect bakoki kofinga yo voi meme ata nzoto mama na yo nayoki na ngai mais naosilika na ngai te ntango patron na ngai azoloba na ngai mpona répondre patron na ngai moko nano azobanga ya alors que omoni na bana oyo tozo koencadre awa donc nzambe vraiment omoni lokwa toza awa nzambe ye moko asala kaka baoyo balingi mosala nzambe asalela bango bakende na mosala puisque eza avenir yema mosala alors que baoyo mpe bazokoka yango te vome batika nano bato bavanda mito evanda kimia ozomona eza na ndenge mabe te bato bavanda kimia
po tomoni bato bakoka komelore na mosala na bango tomonaka te na église eza na babengami eza mpe na baponami ya eza moto mosusu aye kaka mpo ya koseme trouble lobi ake na ye mais eza na moto mosusu aye mpo avanda libela na libela ozomona ya eza bongo. D'accord, toujours continuer toujours l'émission na Sobi Alegria papa na Arnali Masolongo za tellement kitoko bob mabata 12 étoiles 12 étoiles du Paris quoi. Babizo ebele parler qui numéro espèce à Sangi Santos déjà chef d'entreprise de Lausanne. Toujours continuer toujours Masolo en 4 émission Sobi Manuel qui a la de cœur na Suisse boza tellement ebele bolanda biso na linga rabino tellement mingi. Mama moyindo relation na yo na ba artiste comédien ya Angola. Evan Delina Bino. Ils ont ndengeni pour baona baloba ki liboso batuka ki yo mais on se défendait quand même yo relation na ona bango eza comment bon ça problème amout na se merno l'église eza na église oyebi église liloba na Nzambe oyebi prophète Conde Paul Dominique banati mama na nga botanga ti na bandi ko sambela na nga ti na ko se retrouver na église liloba na Nzambe tant na zo banozo yo kate na la problème amout na sa nga na bano tout le monde a quand même tourné na tournage tout le monde a kuna via na étoile na mira ça bazo tourner tourné tout le monde va tourner mais yo peut-être absence na omi ben nani na yo olingo évoluer quand na ndenge olingo sangana te na bango comment bon soki na zana ngate tam so omona boy na ke na ngai tam so omona quelque part tam so pe na zana ngate tam so pe na ko zana epande ko mobo na va na tam so 2 jours siko so mo benga so azam sika na yande. Ok, voilà, tout le monde continue l'émission la biso nandeka to ke komaka na suka mais na suka te to beta suko lisola Lisboy d'Angola. A projet ni boza na Lisboy. Bon, momoni bitumba ndeza makasi. To le kama na kati bitumba. Ba projet za na ngome tellement moni so guerre so ke zali Nzambe ka nda kota makamo ba projet za na ngome. Ba o baza na posa ko soutenir ba ye ba ko soutenir. Ba ye ba ko soutenir. Baye ko approcher nga na yeba nene osola na bango moi tamba na mboka bato baza musique bako rapper moi pe ko tala rapper bato wala ka koloba te baza bandumba baye ko sala kindumba baye ko kota mabala baye to wala na koloba na bongo te faut ko approcher bato botu na bango nini kaka ezozanga bino ezaka pe bongo mais soki siko bino bozo ko approcher bato te nini te na koza na projet na zo bunda na okanga moko. Ok, voilà, tout ça continue l'émission na biso maman moyindo ozape mutu na ndongo Celis Boy d'Angola ba difficulté ni okutana nango pona parcours ozo ba toujours que non bozo kende ba film ba freiner ba site boza peut-être na ba soutien te ba difficulté ni premier ma casse majeure oyo za nango oyo za na kati ya groupe na wala saka motema na ngai moko ya mama po atana so lobby te tam so mutu moko azotala yo azana posa linga mama moyindo mingi azana posa a aider yo disculpa basaka na bango te bali be mission lelo te ya ba même mission lelo te mais o moto ya motu tsami na nguya ye akoki kopusa na ye bakoki kotuna ngai boye nakoki kosola eza te makambo nyonso oza nango kaka o banda kobimisa ngo motu nyonso oyoka te tosaka bapriere ya koloba tata be priere wana satan oyokaka ngo akangaka ngo alors que lokola mpe bemission nakoza naza na likambo na ngai na garda ngo amona sa motema o motema ekotutisa makoki koluka ata bino boluki ngai bokozwa nga facilement alors tokosola na ye badifficulté ezali citer quelques difficultés pour nous resserrer moi souplesse ten toza na difficulté ya boye parce que toleka pe na ba groupe ebele au moins tozo senga aide po toza na eza normal muto so azanga kanga pe na zanga ka tout comme pas les gré pas koko zanga pona ko épauler un peu place wana na souplesse wana au moins d'autre part so oza na nzala na oto oza na liputa na yo moko to kaleso moko etoboka linganga malamu omoni kanganga ona se ya bilama malamu po te kwa komona na te po so bato babeyi komona yango bapanzo sango ozomona nazaka na badifficulté oyo alingi aide nayobi kaka bongo c'est tout nakoki koloba te ke oboye na boye naza elama na ngai moko na bana koloba journaliste omoni nga mpima naka na elama moko nani akosunga ngai po to na banani akosunga ngai baloba nindo bango bayelaki kaka kosenga mais okende eza mosala na biso tomonaka mpe bagrand bos aso ya musicien bango mpe omoni ke baza bambongo na mpo ya mosala na biso ata Michael Jackson baza kobeta matolo ya alors que bakoloba nini ndoki o bango bayeka kosengaka bato alors que omoni totikaka bango balobaka mabe nde ya mesa koloba bayeki mesa kindumba bayeki kokota mabala bango kutu batanzala bango kutu boye na boye problème eza te oleki obanda kolobaka nazangi kamera nazangi boye nazangi boye ebetisa bango mabaku na bandako bambote ebele mpa bozali bobeta libaku te
Ok, voilà, tozokende babi ke babi gisile na basa komela enga motuna watu mama moindo tobenga oka mama ozalaka marie to mivandisa nao na ndenge nao mpo eza eloko bato mibami to mama moindo toyebaka pe te mama moindo mama moindo oza marie ou bien sikoyo bato batuni batindi yo otunanga baquestion wana soki bana basi bana bandeko ya mibali oyo baa bacélibataire bani babalisanga bango mosu papa na bango moko ata mosu papa na bango moko malamu nazaka célibataire nazaka marie te na célibataire po question oyo banda ntina omonge na okima ti baobenganga nazokima nazoboya nakomi koboya mpena po question etikali kaka question nazaka kasi bobalisanga ti lere yango oyo soki mobala yango eza mpe yo moko moto otuna baquestion otindi bajournaliste ya kobala nonga naza permanent na famille ya naza na famille nasaka mosala oyo ezali mosala nation alors que fo nazala mpe ke donc mwasi moko azali honoré ça fait du bien soki ozali mpe na papa na bino yo moto ozoyoka mpa no mwasi mama moyindo alobi baquestion ese eleki mbeka soki 10e fois yango baotuna ngai soki papa na bino bolukile mwasi ya malamu mama moyindo ya motema malamu motema kitoko boandaka mosala te loba na papa na bino lere yango akohonore ngai soki mpe ndeko mwasi ozali mpe na ndeko na yo ya mobali ezosoyo mpo moi moto mosusu azotali ta ya moto mwa avesui courage yamoni mama moindo mbinga boye mama moindo atonda boye nga ndoko na nga aza koloba nga alobi kolataka makasi te mpo mobali mosusu omoni akokakola yo taka kotala olati makasi mingi moye mobali alinga yo eza te sikoyo akotala nga nazwaka combien ye mobima nene nga nati yo okalikele yo ata salaire na ye amoni boye nafuta ndako nalatisa ye nasala boye sapato wana nalati eza ya boye lwali toyi wana nalati eza ya boye abi mwana kazi oyo okanga bandoki pamba ozomona alors que nanga ma célibataire mpena en tudu célibataire nanga ma célibatrice célibataire sans enfant naka célibatrice nasala bana nanga mibale na été c'est normal yo nanga mibale mpona mwana bana nanga pwani kobota nde eza kitoko ya voilà tokomaka na suka me na suka te kombumaki tezokimanga mingi lelo mpe quand même sabena ya kishasa ya non surnom ok osepelami kojouer rôle nini nga nde naza boye mpa mama naza polyvalent apart batonalité te na formation oyo nazwi naobanga motu te acteur auti amerika ye na travaille ni complexe acteur auti Nigeria na kobanga ye te na kotravaille na ye parce que formation nazwi mpa mama moyindo eza makasi eza pena formation moko ekemba na ye biso edepasse ata oyo tobakisaka na yina tozwaka na yina mais oyo eza sikoyo ya show ya vitesse en tout cas nazobanga eloko moko te tous les acteurs akoya shakisha nakosala mpona formation oyo nazwi mpa mama obenga star moko auta kuna Messi Johnson mpo ye moto aganyaka bango nyonso nga mpe soka ye na ngola awa mama bimisi mwana na ye moko abunda mpe na Messi Johnson c'est ça. Merci beaucoup Sabena. En couleur, rôle nino c'est ça talon. Laisse-moi me sommer na ref ba changa ka rôle ya olela. Nga foka kolela so kolele zate na en tout cas na pièce wana na okota te. O se senta à l'aise na rôle nini. Bon, nazala nga pe polyvalent. Donc nazo penda nazo zoate na jui pe nazo continuer comme ça. Formation ma casse pas maman. Ba joua penda rôle nyof. Voilà to kokomaka na to komi peni ya suka émission na biso to ntoye ba groupe attaque bozana ba difficulté bozana pièce moko eza na marché déjà ou bien bozana mosusu pe na coulisse ekobima bientôt eza masiko mande na ya montage titre nango nini titre nango amour sans frontière na histoire nini donc histoire nango ezali boye donc yaki na libota moko boye de tout ça disons toi toza na Angola soit toza na Brazzaville soit toza na Sénégal papa na lobi okoki kobala ekolo mosusu te abina mwana okoki kobala ekolo mosusu te mwana mwasi mpe supposons awuti Angola soit awuti Brésil akei na Sénégal exemple ou bien ye na Luanda papa na lobi okobalaka mwasi mobali ya mboka na biso okoki kobala moto wa mboka mosusu te mwana mwasi wana akendaki betude garçon wana moto avanda na mboka wana garçon wana azwi vie ozwazwaki vie mwana mwasi wana basi betude na ye bandi mpe kosala mpe esika kitoko kolia na restaurant bayi kokutana mpe na garçon wana kokuta mpe kutana garçon tuni oza moto ya mboka nini ayebisi ye imere ya garçon esali koya te changer mais tema alingi mwasi na ye ya
mais ntango alobaki alobiki akende kotala babokilo na ye ake koprésente bango epai ya papa ya mwana nde ezalaki guerre. Alors la fille mpe anyokomaki mingi mpe mpa na ngai, alors ke ngai mpe nazalaki mwana mama mabe po baoyo ya ngai nazali koberse bango me nazali konyokola la fille, mais retour mpe yaki oyo ya ngai azalaki libala me oyo nazalaki koboya azwaki libala mpe bafamille mibale balobi toyinanaka pamba obali ata mbunza obali ata mongo ata américain ata angolais ata nani nyonso tu baza kaka bato baza ekolo moko. C'est ça vraiment nina histoire na ngai. Ok, voilà tokosola na mama moyindo toyebi ke koleka pe na AL Pro TV film wana boko nayebi ke bato bolingaka biso boza tellement ebele bokolanda pe bokosoutenir mama moyindo. Mama moyindo tokomi vraiment na suka émission na biso babi les bonnes choses ne dire jamais, quelques salutations na bato basoutenaka balobi toujours ata ya mabe bazali ya malamu mpe bazalaka toujours baoyo yayo ya motema oyo basoutenaka mo bambote ebele mpa na bao. napesi bambote ebele liboso nanu epai ya président Mambote vraiment oyo yambi biso esika oyo napesi ye bambote ebele. Bon nazalanga bato basoutenaka nga te, nga moko napesi mbote epa moyindo ye moko asesoutenaka moyindo bambote ebele zala kaka yo umela moyindo nzambe abatela yo kakamaka na nzambe akonde na babasi moki mbangu bambote ebele moyindo bagros bizu na bana ye moko en couleur bambote ebele isabe na bambote ebele napesi bango bambote vraiment bonne chance bonda musala malamu nzambe vraiment pambola bino. Napesi papa Guilhem mama Pauline bambote ebele bisika bozali vraiment bambote napesi mama ni bambote na bosani te ke mwana na ngai Belgifa Mwanga Chibangu le beau garçon donc un futur joka. Napesi oyo bambote ebele pa ozali na Congo. Napesi mwana na ngai bébé Mado chara mama napesi oyo bambote ebele bébé Mado tende Chibangu. Napesi bambote kitoko mon bébé mon chéri ezala bien. Napesi petite sœur na ngai Senga Chibangu bambote ebele mama na ngai Luvuma mwana ngani bambote ebele grand frère na ngai Carole bambote ebele. Napesi manu mbote Gabriel napesi bambote ebele yo zaka na mpona mokanda mpona kodefendre kaka bato te yo yebi les grands vocats bambote ebele place ozali Madonna Kabinda mama na Rosa napesi yo bambote ebele Rose en couleur bambote ebele vraiment napesi bambote ebele bafamille ya basabena napesi bango bambote ebele mpe na bandeko nyonso naseki na bango filme napesi bango bambote mingi mpe na bandeko na ngai bacollègue oyo na ngai vraiment touti na bango kobanda Kongo tosala na bango mosala nalingaka bino mingi bagros bisou totikaka omoni eloko eza nango na place wana te tobakisa te mpo bato bamona biso te eza bien te eza mabe tobosana te ke bacaractère na biso toutaki nango na Congo moto aya ape ya caractère na ye totikaka toleki na bémission tolobaka n'importe quoi eza mabe alors que ndenge toyeboye moko te azolala na kilamba aza te biso tozali ensemble on est ensemble toyaki tour chacun on se tour so motu tour na ye koki aleki kaka bongo mosala ezali vraiment kotravaille sika moko nalingaka bino mingi naza yaya baleki ya bayaya mama ya bamama na moto ya polémique te banda lelo ti lobi yo yaka na one miso finga no ndenge olingi ka yo moto oyeba yo na nzambe noka nde moto bozala na bekatelo passage ya wana pesa munu passage na finga via moyindo loba no ndenge olingi nana eloko oloba te puisque oyo atiaka kati na mokili nde ye ayebi nga malamu bozotia bapoint bozolobaloba na kuna kutu te nalingaka bino mingi nalingi bino kaka mpe nakotika kolinga bino kaka bambote ebele vraiment na église na ngai liloba na nzambe prophète na ngai prophète Konde Paul Dominique mama Safala Mose Levi Mose Papi église na ngai mobimba liloba bambote ebele bagrand journaliste bambote gouvernement ngola bambote ebele napesi bino vraiment nalingi bino mingi kitoko je vous aime beaucoup. Ok, avant de fêter maman na bosana ki me ngala mutu contact. Parfois bato mosusu bakoko otala pe asinteressaka azwa occasion omona ote lelo azwi occasion omona ona AL Pro TV moi contact numéro ya téléphone to adresse Facebook noko opesa pe bana poto bana donc Afrique Amérique Europa Amerika Asia napesi bino bambote ebele mama moyindo na bino nabunga te vraiment nazali nayebi ke mitema apesalaka mpasi mpo bajournaliste mpe baza mpe ebele nakoki koleka na site mosusu ntango mosusu ozwi chance ya komona te sikoyo toleki kati na site oyo bakopesa bino kombo ya site yango vraiment napesi chance lor na kati ya Paris bambote ebele
napesi bacollègue tout ya poto bambote ebele bamaxi napesi bino bambote ebele bamiracle napesi bino bambote ebele mama ya kimia napesi bino bambote ebele de Londres City bambote mingi napesi bino bambote ebele mon numéro de téléphone 930 761 606 930 930 761 606. Voilà, merci beaucoup maman Moindo Sabena, moi salutation pas batubele bazolando na moi. Ma salutation pena ya opese ali bino mo bo kinde maman Moindo ti koloba pour ma salutation azo soutenir ye moko bino ba boss bozana ba parler bolanda biso bolanda émission o bolingaka mingi ba artiste na bino bango ba dans la formation o kiemba o ebime pa maman Moindo ya kokakola te mais solo ya musala. En tout cas, pour nous remercier, bino ba boss bo soutenir biso. Net boss Mamadou Aricho. Mobile ya Mabi Bichamala. Maman na Morgan. Na Yaya. V Pati Aigle. Moté maman Kadi Aigle. Nicole Kitoko. Mon biscuit, mon chocolat au lait. Nisha Mutombo TGV. Ba poto parce que ba ebele aso na tanga poto na ko raté boleke belé bino nyonso na pesi bande ko nyonso o bo soutenaka biso bo sepelaka pe na groupe bande ko nyonso o bolinga mama Moindo mingi na pesi bino nyonso ba poto na poto mbote poso na bino ando tanga boleke belé na koti na Brésil na pesi Magali Pemba la brésilienne na pesi mbote na pesi mama Adololi dia senga mama o ngai maman oyo anga boti ngai me maman na ngai ya musala pe maman na ngai mama Moindo napesi mama Moindo mbote napesi bilamba mama Moindo mbote basapato mama Moindo mbote napesi ba planta mama Moindo mbote napesi rosa ba couleur mbote titi baninyo so mbote to boyi to kata o napesa ninya mama Moindo sutsa mama Moindo mbote o kale so ya mama Moindo champion likasa na pesa mbote. OK yo pesa nini en couleur o pesa nini ngelo kwa to mama Moindo mbote ya mama Moindo neza ngate omema mtoto omona na bangola oyo musiki te to lebi te to zona bango kaka tina suka mbeze na ngalo bi jusqu'à l'ifo to zona bino tina l'ifo to bino bokoti bitumba ko to zala kadela kate bitumba to ba guerrier so to za pena na sima ya lion kasi to za ba petit lion to zo bunda to tika te balemba te biso pe to zo ko ba poni biso to bana Moindo to ba temba zo palpite to zona bango ensemble to bunda. Bon, bino bato linga biso te, bolinga mama Moindo te na gouvernement biso linga la biso bino. To pesi bino pela ba bizu ya trop. Ko biso to linga la biso bino. Bino bolinga biso, ato to embrasser bino tuma kasi biso. Bon, sans oublier na pesi mama na ngai, mama Mado Mundele Mbote. Apa mama Mado Moindo ya Moindo. Wana mama na ngai musala ba mi bale mapasi ya Moindo. Mbote malade cause habitué trop grand frère n'a pas papier Gabriel grand frère comme même beaucoup habitué trop jusqu'aux années il y a même au Canada de défense moi n'a ma fille bien aimée revenue ça ba besoin trop petit ça na magali trop la linga ma casse Mbote trop quand il s'est venu à lobby na pesi tenti ya Moindo Mbote pour son aïe pesi Mbote yezala te ya boyezala na kitoko na yo toujours on a mis la tanga vraiment ma plante na Kabelo les grands caméramens na moni kuna donc bugaza ka lokwa Mbote trop musala papa na ya ba collègue mususu o to sa ba musala ya ba mama na biso ba papa na biso o pe to na bango génération moko na pesi bango Mbote trop vraiment donc sans oublier Papi Ngandombe Chene nouveau riche a tout soutenir ce monde qui n'a pas transport Nicoleta c'est ma pambola ça nous pendant les grands boga jeune moko pour la ta bien ah goba dire poison yamba ya yo ba bisu eh na kati Mambonte qualité supérieure place toza awa entouré na ebi kala bokela bino côté mususu te côté kaka
o eleki okuna kutu batranspose kuna kutu balanda batu benga ona poto mutu azobela ote mbongo kuna eza te mwana otinde eza te mama pardon bana poto bana Luanda oyo nyonso baza na poto baza na Luanda en tout cas pardon mama moyindo abosanaki eloko moko vraiment ndenge toali atola kati ya flat mambo te mais so totali malamu na RDC na njile na quartier 13 aza na hôpital ya munene tika ye na hôpital ya mambo te ezali na direction ya Saint-Martin na quartier 13 okei kotika ye kuna alors que bokosolola kuna bakonexie yo contact na ye bokosolola yo mutu oza na poto okosolola nde na mambo te okopesa mbongo na poto yo mutu oza na Luanda okosolola mpe na mambo te akoyebisa yo esika nini oyo okoki kotiela mbongo mais soki ndeko no oza na malade oza na poto Luanda ndenge tolobi ata na Brazzaville tinda ye mbangu akende kozwa soin na hôpital Mambote eza na traitement kitoko bino baba congolais bozobunda na nga na obela na osala bona ozongisa boye ya tinda mbongo ya zongisa boye traitement nyonso ezali nalingaka bino mingi na tango oyo mutu apoto ozwa retard akotina mbongo yo moko epesi ndeko na yo adresse kende na njile okiti na Sainte Thérèse otuni Saint-Martin na quartier 13 ndoko mona hôpital Mambote pende eza wana vraiment bato bakosoutenir yo bakokipe yo makasi okozwa baso ya bien bongo ndeko na bino soki aza na poto bakosola na Mambote soki mpe aza na Luanda bakosola na Mambote tala ebele facilité kitoko merci beaucoup. Comme dans ce émission bozaki ebele ya kolanda biso totondeli bino matondi toujours ka ndenge ezalaka lelo babi fa totalement mbote nga na kolala na nani na bo ba problème bozala bone suki émission olala ina ndako te non na problème te na kolala awa te bona ovanda tina ozunga ba air moko nde ezalaka toujours alegria papa na Arnali to kokendaka moke na suka ya émission na biso bozaki tellement ebele ya kolanda biso merci à toi ma copine de Kier biso kozaka mobali mbele na bala yo Gislaine Abasi la bombe latine à toi Fatima Kaponda Black Line babi na kati ya Autriche mwasa mbinga ka moko bazami balete lokwa yo buza tellement ebele olanda ngai la dinga bino bakombo ekima na mokilo kwa nani Bob Mabata grand frère aux amutema speza sangi linga bino tellement beaucoup de comme na suka émission na biso merci à toi ma maman Dorcas Ngoi Lunga je vous aime tellement beaucoup ciao yo muto mona akake batu basufraka mais soko za na mobala te ya général lokota kata moko pesaka bato mbongo bazongaka na bango po yo talaka souffrance ya bato ya yo moko falo talaka ya yo moko mais yo talaka ya bato nzambe opambolo te ozaka na kati ya libulu na bankosi yo oza nkosi oza lion yo oza nayebi te komi okobra oza nani ozobenga olobi ke moyindo oyokana na tuna osouffrir ndenge nini nana $60,000 yango na pesa ozonga opesa mpe bato invitation se baya na Luanda mais yo mosala na yo kotala mobi na zuyo ndako na kilamba yoke kolala mpo ozosouffrir nzamba mona yo